star na bino na mingi bino mo découvrir rien star na bino lo lambela bino elutu ya kitoko ba o ba yenkandi na lobaka toujours ba o ba yemboyamba te botala ke émission na bino spéciale otolakisa bino boyeba ndenge nini ya kolamba napesi bonjour mangai na téléspectateurs nyonso ya Yvette Chanel TV napesi bino ba gros bisous ba o wana bazalaka wana mpona olanda biso ba o nyonso balingaka binela oma napesi bino ba gros bisous na bino olanda biso pourquoi pas na nsima caméra nanga namoni cheke libandi ya talo napesi ba gros bisous twana mingi oloba te nalingi obomona bodécouvrir no star na biso ya lelo oyo olakisa biso makusa lelo toyeba ebongo biso totala mo nsima na star na biso ya lelo. Wow! Bonjour maman. Beauté. Maman, bonjour. On peut ça déjà. Ah. Tu es au talent là. Là il faut sauter là, Ghana Zali. Boli pebino. Nous autres magasin, les bangasima. Tu es mis lelo. Ozo sale biso eloko ya bien. Oh ba. Soit la gomme nanga, soit la gomme nanga. Oh ba ebo lamba to la kisabiso nde to poki ko lamba ko lelo. O to lia bien. Ba o ba ebo lamba te. Eh. La ça onde ba lamba. Nde ba lamba. En fait, moi si nyonso sengela ba lamba. Moi c'est sengela ba lamba. Mais avant tout lamba je crois. Maintenant ouais, on va aller tout tout dans la boutique. OK, merci maman. Check it back. Caméraman, tu as bande. Maman, ce qui est pour présenter biso. Bilé ya lelo. Bilé ya lelo. Tozolia. Awa tozana viande de porc, c'est-à-dire ngulu. Awa tozana porte pique. Yango. Donc on sangisa nyama ya mboka na nyama zamba. Na mixango. Toza mixage. Mbali boso mbali boso kasi na chaîne de bamabou Yvette nini Yvette Chanel TV les tento bana mangolo nyama zamba kala ngo bien moins différence nyama zamba oyo ngulu a ferme et bi mababu différent des siko to sangisa ngo episa siko tango lia ma desu na pondo yo kagule yango le auto sala ato ana muscap na biso poivre blanc tomate tozana ail na biso 3 boules à oignon, 2 poivrons verts, 3 boules à tomates. Il y a un monde de la belle qu'on a vu, y compris le piment. Nous avons mon ango, donc c'est ça. Merci beaucoup. Merci beaucoup, maman déjà a présenté biso biloko oya kolamba. Donc tokole kaneta oya kolakisa bino ndenge na okatani na chana moto ne o siko boko tonga te bongo. Bozora dia pe biloko so bwana on dia na ba congélateur na bino bimisi déjà botepe pembeni na biloko ya tani na be pisi wana botepe pembeni bo bana siko kolanda ndenge Yvette Chanel. Na kata Yvette Chanel ka ande ka mutoma ka. Voilà. Donc vous comprenez, il y a le nyamazamba. Oui, nyamazamba c'est à nyamazamba. C'est ça. Merci beaucoup. Tokoti siko na makusa. Il faut que sokola siko viande na biso kitoko. Oui, tout ça. Surtout nyamazamba, il faut moni awa. Il faut qu'on laver en bien, hein? Pour sokola en bien. Moi mama belé zala te pour mutu soka zolia a tafunika ka libélé. Pour ça libélé. Pour ça, ma belle, on a maman belle. Merci maman belle. Donc, il faut que ce soit bien. Pour l'ongola baikayo nyonso. Baikayo batumba kati. Batumba ka di force to longola ngoto. Na mbeli pe. Oui na non. Na mbeli. Yango kasi fo yeba kasi kolamba ti. O nyonso to kolongola. Nyama na biso za propre to tie na nzungu to kisango. So to kisango esili on to ke disco étape ya kosala sauce. Na sala ngona chou mais na moto sala non prochainement to sala viande musu na chou. OK, ce que to lion na ni. To go lion na fufu makemba. Na sala makemba, chez nous les bangala, to liaka na makemba ya mobesu. Na sala makemba na ya mobesu ya oyo. Eza ebele, na présenter dans nos 3 oyo.
tokolia na makemba mobeso mais vous boza ba quinoa la mona makemba elekate mais na lakisi kaka balandi ya chaîne ya Yvette Chanel TV donc olia on a makemba mobeso okoipe ko tout tango ekoma lituma kolia ngo pe na loso kolia on a loso kolia on a fufu moteke siko biso na bino to bundana on a fufu vraiment merci maman. Ça dépend ya nyama nini oyo vimba kezalaka ngulu ya zamba sikoyo ngulu ya ville oyo ngulu ya Kinshasa ngulu ya zamba te tosala mixage te bato banyama zamba na nyama ville Nalia kaka On sait jamais. Prochainement tu lambela bino ngai ngakata misuni mikie po sauce ekota bien Prochainement tu vas nini? Prochainement tu lambela bino mbika ya bangwaka Do mbika ekipape kolo elambele keseni bato na bato bana elambela bango bato bandundu banamba mbika epanzana bato mosusu banamba bango bulbul zambela ngai biloko na biso tokataki awa totie mungwa ai matungulu au poivre blanc et poivre blanc totie pe na poivron na feuille de laurier na tika moko maintenant na râpé pe ai yango otokisa kaka tokisa pourquoi pas otokisa yango kaka na mungwa kaka ya pamba me namoni otie bekisi ngulu ezalaka nano na solo nyama zamba mpe ezalaka na solo nango alors ntango ozolia fo eboma baodere wana mosusu yango moni na episa ngo mwa makasi epuis nango balola ngo malgré na nzungu na moto ekobaluka nango nga na balola episi mpenza boye ebalukama mosusu na se mosusu likolo na tozokende kotika ngo siko na moto na tie te mungwa otie mai te ebimisa no mai na yango moko ebimisa mai yango mpe ebimisa mai na tieke misu pasi matungulu tandi misuni ya misu mama Yvette ana okopa te matungulu esui nga na misu donc mama oseka akateli biso matungulu na tie de matungulu matungulu minene bomonaki ezalai misatu akati mibale atiki moko mibale anako atokisela atiki moko atie Antuka balobaka gaz nani nayebi te so na caméra ekosimba nazofongola nde gaz ekoya kosala oyoka émission soki na caméra ekosimba ekosala na caméra esimbaka te ekosimba nazosalela gaz mpona rapidité courant na biso eza faible zongo na biso na inge ekomi faible donc namakisi biloko na moto awa naza na loko mpona kopakosa mwa bamai salite bamai ça moi si soit azolambwa place azolamba efo présent awa natia na loki mpona mwa mai soki ezobima na congélateur eleka boye te merci totiki siko biloko na biso na moto etoka jusqu'à ce que elemba tokoma na étape sikoyo ya kosala sauce en tout cas kolamba oyo ezwa nango vraimen minute ebele te ezwa vraimen minute ebele te parce que il suffit ka nyama na biso elemba ekota épice bien nde tokoleka na étape ya sauce. Merci maman cheke tozela mwa moke mama ye moko ayebi tane na ye nabosali détail moko bosali détail moko détail na ngai eza nabosani tobengaka na français ciboulette nga nakata déjà baépice na nga ndembi ndembi nasangisa yango na ba quoi céleri na céleri je crois persil etikala ekabo
Donc, quelques minutes et toka après tokozongela mo après to ba soki toki et là on est que ça m'a pas kotoka. Voilà, c'est ça. Tu peux voir la nation dans salon, si tu fais la nation dans salon. D'accord. Ah, vous avez un petit mois à vous dire. Oh, tu vas nous vendre. Nous les amis, nous-mêmes split et ça là. Moi, je sais. Siko limité dans le courant bien quoi mais dans la limité ça il y a machine ça je peux aller m'appeler ça bien ouais ça dans mon bien ça ba câble ou même na ça je crois million c'est et vous ne savez pas ça vous n'avez pas non nani benga kasongo bengi nani jenga kasongo il faut on a la maçon artiste congolais nigérien congolais on baleki biso parce que baleki biso faut on dit que artiste nigérien baleki biso baleki biso na organisation baleki biso na ebele biso koleki soutien gouvernemental na biso le plan national nini to na boyo qualité kelo tika mama bakani yeba bakani mama bakani tsande yo za biso boyo kanana na famille no ndeko zana le msuna kan tsana mo ya liboso le msuna betela pe ba karabu ba mbule be eza na mo eza ba ba boyo kana uti e aba ga boyo soutien et sur le magasin na masangantsa mati ouais ça m'a comme gouvernement batiaje maboko et pas ba star na biso combien de fois ba star de Kenya ba gouvernement et biso marché na président Keshu ba le mona tima mais ba bino ka que bon ça on va pas fort na bino na ba Nigeria ba les que bi baza pour na appui ya gouvernement ya ba oui et le moins les katana te fait ça kibina parce que biloko fait na titre Serge les tribunaux si comme ça c'est comme la norme maison ça dépend de financement des activités tout ça encore bon même biloko honnête va haut ouais ça biloko mon bon super financement ça tout ça la bonne kaba nigérien alors pour le moment ba nigérien ba leki biso pour bango ba ça parce que bango kuna biloko na bango so mutasali lo a projeté on na salle moko ya cinéma bokei net na basale des eaux bofuti babillet na bino on comprend artiste aolia na motoki na ye na œuvre na ye et après ce qu'on va dire ça va céder et après peut-être il va dire qu'on est quand même place ni place. Qu'est-ce qui manque? Qu'est-ce qui manque quasi soutien? Mais est-ce que Bissot on est dans la NTPC na Bissot travail dynamique? Pourquoi pas? Il manque comme ni ba NTPC na ba dynamique. Et là on y on sauter bon alikolo. To sambe la ka mukonzi ya mboka nzamba pesa idele ya sagesse pe intelligence. Nzamba pesa iba to malongo ba za pembeni na ye. On va en souci un peu à l'eau yé comme beaucoup et on comprend. Mais est-ce que là on va s'aider biso au l'amour de l'aide des femmes? Comment on appelle ça? Musée national. Et c'est pour un musicien qui on a biso na commune. Qui est tout? Musée zanani. Musée zanani. Dans musée des artistes. Il y a qu'on a regardé la vie musée ça. Place au que kuta biloko peut-être ya kala, bastati, bani. OK ko tia OK ko musée yango, ba biloko na biso OK ko musée yango. Par exemple, on commence lamba ya papa we boké na mokuna. Musée en place bobo tie wana. Bato baye bazana besoin baleki na musée bateli lamba papa balatanga na nebo. Et robe Marie Lisa mo ça la clip boy za na musée national. Ba eza national. Eza national. Quand on va musée d'artiste. Kasi ni des akonati. Ok, qu'on s'inspire peu la misée. Moi, la misée, c'est au côté d'un boulot, là. Au moins, ça fait l'inspiration. Si on est ciblé comme un comédien, ça va misé pour les armes. Ah, comédien. Oh, il y a si on a ça à la misée, on a fait cette explication. Mais au PCLI, c'est comme si on a bien informé. Et on a bien informé, tu as comment tu l'as retardé. Surtout, tu l'as chroniqué.
bolokotaka il paraîtrait N'est-ce pas un logo Thibaut? on s'en comprend ngana zwi na dendi na oyo na wika ko ba mise nde na pesi selon on s'en comprend c'est ça boko ki ne kuna ko kutipe ebe oyo ta ba ko abotola kana ni wa na mobu avanda yo mwana abotola wa bodo omukola leti na diso na bible amutani nouveau testament abe ko ta de bré ndo za Kabia. Ele age na. Nana posa eba age na yo te e Moïse ne apprend. Il apprend Moïse ça. On a l'Ancien Testament. L'Ancien Testament. On a Elle a parlé de moi l'Ancien Testament. Pour oublier hébreu là là. Ancien Testament ko ta be Exode te. Na ta pe ko ta be Lévitique te. Na ko ta ba Malachi. Avant Malachi na ta voilà. Génération no comme c'était moi au lycée. C'était pas un problème te. Pas un problème si on pense à ah ça. Non. OK, Chazani. Synonyme ya vieillesse. Faut kolia malongeza la raté. Kolia malonga mutu nyo so ni ngaliane malonga kolia malonga ezolia ba beefsteak te kolia malonga te zo ko mutu nyo so ko bipesa na ika kimia isize ngana dimne na ofuli parce que to bunna na ofuli ah non on s'en comprend kolia malonga esenga te kal faut tondisa bangombe baninga ngana lingano misunisu mingi te age na komi nango naza na quarantaine na linga su kolia ba misuni mingi te je préfère nalia na poisson on s'en comprend kolia malonga ezaka te olie repas moko boye ça complet c'est-à-dire na kolia na mbinzo na malgré na lia mbinzo te mbinzo na ba protéine belé kolia mbinzo salima tembele na yo boaki mbinzo na kati mafuta ya mbilo to négligeaka ozo comprendre et soigner misu olambi yango lié osali fufu na yo ya bien masangu semulo te masangu na biso penza o eboti na Équateur boniki si yango bokoma oboya yango moi je mange que le semoule oui oniki si yango bien olambi yango na fufu mo teke na yo ya manioko parce que manioko ya pamba mabe otie moi masangu po et ça moi bien olia kitoko koleka mutali hamburger oui non ya oyo ga mais là sur la vérité après si conseil bien mais moi aller à mbinzo te mais là banini ba te nani ya mbinzo te mais so otali na linga olia mingi ce qui est bio OK voilà moi dongo na ngana mbisa okauka na lie mukolele mbisa okauka na ke so be patete oluki mo ba mbisi ezaka mbisi ya mai ya fleuve mais ya okauka osali yango bien na tomate sauce à tomate olie moi matungulu moi biloko na nyonso eza kisi olinga te kana mela novalgie na mela antibiotique so unité omoni ayo eza kisi na kati ya biloko pilipili eza kisi ndembi eza kisi etraitant nzoto etraitant nzoto biloko na nyonso tuso chango na nzoto olia bien etraité yo sala ka neti okoti retraite bote tokota ba retraite wana amono za kolemba lia ka omona ke ozwi kisi donc olia bile eza remède. On se comprend que lié n'importe quoi te lié biloko alors biso tanto kola nzamba sala biso ngolu tozao lia repas moko te normalement mutabo lia repas moko te so ozana mwa ndunda meza mwa musuni eza mwa poisson eza mwa diversité na table faut ezala on comprend biso siko so beti noka mo teke na yo bien likaya bouger bi na filet maibele olali ozeli lobi Monica Thompson oyo okoyi kokalinga ngo bien na mafuta mbila ka opopisa olia Thompson na kana mafuta mbila baza okanga ngo babatini me ba maki futa mama moko baza na matete kuda okeso ma Thompson ni awtelo tuna makasa ya nini mapela nini madame makasa madame mama na za osokola ngo bien okeso ma Thompson ba maki futa so sombi place musuto yeba ngeza ya maki futa te oya makasa madame référence de ya moi on comprend OK so maman mususu wana sachete ba okanga ba sachet wana ba okangela ba kwanga mais pas maki futa ya mapela lia Thompson wana on comprend oli Thompson do gêné tina film mais na konta solo et la belika ya mafuta mbila akalinga okitoko ozomo poisson kakolo na fleuve na biso eza na ba mbisi eza na ba mbisi na fleuve Congo yo opena ba mikola ba lumumba ya mobutu basali pe carrière silika wana ba voyager te ba botani na fleuve ba kufi pe kaka na fleuve batika lo mona ta laki ba bikisa bango ata bakota bango na etate te ba tie bango na eta mo do ba saka wana
Donc, kolia bien ça ka volonté. So ça nous kana mbongo na yo mbongo on peut 50 millions té. Au cause nous même na 10 000 francs. 10 000 francs ko ke na bitabi a. Oui ba taba ndundu baza makasi po mo miki ba olia. Mo ba mindi na bango wana. Mo ba bikungu. Ezo fortifier nzoto, ezo tonga nzoto. E construire nzoto na bango ba kamba nyoka. Ozomona. Bana mo bilei na bango moko bo mona ngo salité. Mais eza riche. Ozomona, eza riche. Donc ah nakina tef c'est ce qui ba tef c'est ce qui wa bina ba nakina eloko okelia shawarma. Bon à voir. Hein? Bon à manger. Mais est-ce qu'ils ont construit des autres nzoto? Je ne pense pas. Parce que shawarma eza na mo bien ça moi lo lendo. Le lope comme na mo na 2005 ça va tieli yo musisa na kato so be so kata ki lipa musisa so be na mo lelo kwa ni. Siko oyebi elo muna tuna musika ta kista. Mama musika na linga musika te. Mama musika be ya moski. Ah OK. Bon. Le muna tuna yo. Mamolo ba c'est bien bon. Mais ça rare na ba artiste comédien pour toi un artiste comédien. Et ça rare. Ça rare ba c'est comédien ba ebika ki non. Faut boire comme. Donc faut qu'il y ait un restaurant. Faut la bleu movie et puis faut chercher statiste, il va faire ba mon classe pour épaisser ma cambo. Na fina li va pas traiter. OK, on va souffrir. OK. Ceux qui osent pesa o kati na we zate, o souffrir na complexe. Il y a vie. On comprend. Nzima batu ba lingo tel que tu es. On comprend. Yo ki o pété ki sineti boy. Na tchena ngelo batu ba koma lo biba Aisha ba biso batali ngwele to tcha ka ba nyovi. Mais ngala tcheka poudre pebe. Tu vois? Poudre ya pebe. Nzima muto lingo na obongo ndoza. Apo mu komsa imono tche make up bino changer. Mais amonio lelo Sylvie. Lobi akemeno akemona yo mamo seka. Ola mwina tongo Sylvie. Na moi ukumi Natasha. Na butu ozoni mambudu. La haute mana 3 temps. La qui va faire son tata la m'a payé mal. Qui m'a tu comprends? Donc comme ils vont make up. Et là mon ami Kalunga que je salue à passant. Donc make up. Et ça n'a pas bête. Bah le dit fais-toi belle, fais-toi jolie. Et elle est sous-montée. Et elle n'a pas sous-montée. Quand les cas tout excès boutout. Excès nuit quoi. On comprend. Et les cas dans côté moi mon dossier. Aussi maquillage na ça léger bien. Au kimi kiyote. Kiboyo kimi angote. Mais si on sobo kimi on va tout le monde va Francine. Namoni mai na biso ezala kujimini. OK. Nyama na biso peza ya kolemba. Ici, comment préparer ce sauce na biso. Merci beaucoup. Donc préparer sauce. Elengi maman. Elengi. Pour cani na roté. Parce que quoi que vous avez besoin mai et comment les ministres m'en foutent tozwi sikoyo tomate tokata ina matungulu na bambuma pilipili parce que totiaki déjà bepisi mosusu totika tomate tosopi bakalinga te ke okalingi sauce mopanzi ya po bon kasi yango toolakisa siko modele mosusu te okoki mpe osala okoki mpe kokalinga yo tokisa bo okalingi nini silo okoki mpe okalinga yango mpe mosuni basi ko na sali botolo kwa na chaki ya mwana nyama zamba na boyi na nga okalinga ona mona so okalingi nyama zamba ndio o perdre mo ba goût nango na préférence ka etoki nango et to sokola ki yango bien maintenant tomate toza bozela ti sola mo ya mobesu limi c'est comme ça tolamba ngombe na biso en tout cas sauce nde tolamba bo so lia ngone lo onions banda na lipa ata na spaghetti ato lia ngona pati songolo to pakala o sepela na makasi o lia penda bien o lia kitoko ne belité mais déjà mona na voilà o lia bien donc bo excusez biso fallait to sala na lutu nde bolo ba lutu alibaya
toza na luta libaya te toza na luta métal esala moins dérangement normalement il fallait luta libaya. Oh mama moseka ndenge ote nde huile ebimisi huile obakisa so huile mosusu te non bakisa huile te poko éviter mpenza cholestérol na nzoto en plus nga asala bahuile eza sans cholestérol mais lokwa déjà huile nango ese ebimi tokalinga ngo kaka na huile nango ekalingama na huile nango ti sauce ebela tobakisi mwa ya moke totiki mwa moke na moto ata 5 minutes nde tokitisi biloko na biso toyebi na kobongisa oyo eza moteke to mpe fufu boye te balandi ya Yvette Chanel TV mamoseka ya boyeka epa Yvette Chanel tosangisaki ngulu tolambi ngulu na porte pique nyama ya zamba babenga yango viande boucanée je crois eza bon donc viande ebukana la viande boucanée na donc yango tosangisi yango na ngulu na biso ya ferme voilà ti mai wana ekokauka mai ya tomate ana so ekauki ekwa sauce na biso bato mosusu baliaka yango tanka nde sauce ekauki nango boye okolia yango na kwanga okolia même na fufu sans sauce mais biso tozana besoin ya soupe quand même merci. Voilà. Mai sauce na biso donc nde va déjà bobimo na biso eza déjà prêt repas eza déjà prêt la nourriture est déjà prête donc c'est ça totieka mwa mai mokie c'est moi soupe voilà fais-moi bien. Koyeba soki mungwa ekoki tobakisaka mungwa mokie poko kotiaka mpe mungwa na mesure bato balingaka so bamungwa te soki ye moko obakisa bakisi sel de table non ça va esalaka 10 minutes à 5 à 10 minutes tokitisi totiema ya fufu biloko na biso veli. Merci balandi ya Yvette Chanel TV. Je suis là la présentatrice moko malamu babi yende Pinela mwana mo respect makasi abi ye pas sans polémique quoi ye question réponse mais bien quoi oh mutu nyonso na posa yo ka réponse et tant on poser question mon intérêt sagesse pas intelligence et fandi ya omela na musalo. Merci beaucoup. Masilisi blo ne soto zela kaka akitisa bongo to banda makambo to banda kolia ngana zana témoin donde zana cheke ndo zana na invité na soto zana ya msubo kanisa bolia na basi bolia na mibali na mibali to yeba elo ni les zangi elo ne doto goûter to moni dia mama la meli biso bien to mo bulo nyo sati be pisi nyo sati siko photo ka pe na munoko na ndenge la ndenge zo mona dia kitoko na munoko pesa kitoko ngamona zawa na ko témoigner ce bi ma be na lo bébé ma voilà bien dans le bébé bien donc nazana po na bino ngamona olela bino koto ba pari ba bino nyonso na olela bino awa ba poto ba mokili ba mokili ba mokili bo mokili andambuza sukisa moka mokili ba mokili ba mokili ba olela bino sio ti mokili mobimba mokili zaka mokoti mokili les amis bebelete donc ba mokili na olela mokili ba olela bino. Merci beaucoup. Là je salue je crois que OK ne peut faire la fin mission ya ilugu na biso cheke talande blogo etoka so mono ne etoka donc blogo etoka na mafuta na ngomoko bati mafuta te ya ngomo bimsi donc là je salue babiso na pese mbo tete na sali péché Devos Mbui Franklin Bangala
Là, c'est mon frère, je te salue. Ok. Papa de Vos Bouli Bangala. Bangala. Batisaka mingi, Franklin Boui de Vos Bangala. Ok, papa Franklin. Oui, respect et belé. Puis elle gabouille, respect. Là aussi, Jacques Béni, les consolateurs. Jacques Béni, les consolateurs. Jacques Béni, c'est aux États-Unis. Là, mon frère, na pesi mbote na madame naye na bana ba onyoso bambote bele ma Jojo ma pasteur mon ami d'enfance c'est elle ma Jojo na bosanité Coco Mbemba na bosanité Richard Mafoul avec sa femme et ses enfants aussi na bosanité Faria bambote bele Fiston Luko qui va le manager officiel ya Bamoseka bambote et bele ma fille chérie, Amichou Mabela, ma prémisse, bisous et belé, bisous et belé. Chekina qui est aux États-Unis, Bambote et belé, Babi Mawivi Novembre, ma copine. D'ailleurs, soit Tina Nika Super, elle dit que maman c'est Kalata Ning Super. Mawivi Novembre, Molongani à papa Michaud Vamba, Bambote et belé. Bafana Mamoseka Jackie Kabongo wetu Jackie Kabongo gros bisous petite sœur à Sayayoun Bambote belé balobi Jenny Okito mère doublée Jenny aba Okito balobi la préférée de Makamo ONG la préférée Tozawana soudé collé pour kende liboso voilà na moni susu Kapika Pinga petite sœur nangai je t'aime beaucoup Asana Katia na Hollande Kapika Pinga mère doublée Mwambouiwani gros bisous de la part ya Tayayoun maman Moseka Bambote ebele batu nyonso bolinga maman Moseka en tout cas beaucoup belanga bope ça va remarque je suis là pour nango musala nka yango taba ma santé. Merci beaucoup Balandine Soya Yvette Chanel TV. Bon s'abonner toujours massivement na chaîne Bino Yvette Chanel TV. Toloba ki tozawana po na bino. Toloba 5 minutes à pamba na moi il comme il prêt. Voilà. Tu vois mon pinda zoomé. On y sauce déjà ça va hein? Ça va. OK. Donc bilo on a mis soto kiti ça. Parce que tu as préparé Maya Foufou et autrement Maya Fifi. Vous s'abonnez massivement, il y a beaucoup de commenter. Bota makamyo so kozango posta botuna mama seka obe boloba bota mwana na sewana na ba commentaire wana boloba nyonso bwana ngo posta sepo bwana posta mama seka zonga isusu alambela bino komi wana kaka na commentaire wana donc mama seka zana pona bino na Yvette Chanel TV lambela bino onyoso na lambela bino sauf ka nyoka pona banga mukombo so ineserosi yangwana nyoso mbembe mbembe kudana sina lambati lamba mbembe wana penda wana chabwala ilipana batabandu wana ya biso ya mboko na lamba mbembe na lamba mukombo so pe to lamba to lamba pe okapi parce que gamba chegro on just plutôt lié ba boya olia misuni ma wana ba ma plein c'est bien. Vraiment. Quitte à débouler ce sport à Souka, na kati à Paris. Donc il y a qui maman c'est Hollande, le c'est comme on a G Hollande, le on na flat. Voilà. C'est pelé trop. Maman c'est pas Hollande banaye, mais comme ma ba mi mana ba mu. Maman c'est Hollande, quitte à débouler. Quitte à débouler. Et tumbai. Quitte à débouler. Bande konde la za singa lo lemwe koma robota. On peut comprendre. Kasi kata yango mesa ko shonga. Kitata de Bundes, Bambote bele, kitata de lui. Babi bambo se ka olamba, yenda oyana, mutala ka petit, mutapia petit. Talaka suka. Bongo, to zela, to da Mexico, to da mujani. Après nga yebse bino goda yoka.
ya makusa tozalaki na mama mosika alambeli biso nyama ya zamba na moni ndenge alambi alakisi bino ndenge balambaka ye alambi na ndenge oyo bino bokomona mpe ndenge ye alambeli bomeka boyoka mpe wana na ndenge mama mosika alambeli biso bokutango ezali nga mpona obuteti tomoni ndenge alambi nga mpe na meka soki eza bien nga mpe na bandolambaka apo nazwi forme okota mama mosika nalamba ndenge mosika alambi eza bien oyo nyonso boza na mposa mama mosika alambela bino eloko mosusu bokomi na bacommentaire kande tolobaki oza eza liboke ya mbika nyonso mama mosika obalambela bino ngando ombembe opondu ya mosaka batie masango tolamba sauf kaka nayebi nde balamba ya tite elo nayebi te yango vraiment merci napesi mama Yvette bapote ebele bagros bizu mama biso bana oyo tozalaka mpona oyo tosalaka buloka nde tosalaka merci beaucoup na balanzi nyonso ya Yvette Chanel tibi kitata de bundes espoir asuka na bosani kitata de bundes balobi yo ndese dekangami wana ebandanga na dikiti non mobe molondo pazali mobe molondo Seigneur Krishna moyebi te moi toloba nyonso eza te mama chérie Anichai gros bisous bafani nyonso ya Chanel TV napesi bino bagros mama chérie soki aza mama chérie na yo ndeko chérie Anichai ok merci tomeka nabosani te Enise Ngwashi bacopine de kati de dedans à partir ya state quoi Enise Ngwashi mwasi moko bonjambe nde vanda na kati Enise Ngwashi bakiselaka ye Ngwashi Enise Ngwashi voilà Nalela fort oyebi amesho mabela Shekina kiyambuski mwana batamama ba obibishe ba bisou ebele na bosanité mais respect balobi na Devos Mbui Franklin Bamala respect. Ok, merci na Trésor Chombo. Invité la biso ya lelo koyoka pe loboko ya mama moseka. Toi na Trésor Chombo. Tokoyoka ba gubu mona kala ba commentaire. To banda. To madame, to anda bo moi plein de son de gini. Oh. eza swasani na yo otie libula fufu otie biloko osimbi na maboko komesa na biso eza moke loka mapanga batete bamatete boyebi bapango na biso ngaminamatete biso botekateka te mpo eza na mike boteka nini kaye wana ndambu wana te batikaka ndambu donc bafani bomoni toyena mama moseka toujours suku oyebi te tanga mobe Trésor Chombo maboko ese sokwamaki nasikola eda maboko ozumiki bopwana ngoma pilipili eza wana nakobakisa bebe bafani bocomprendre babi ya chacha mobenda lia penza biloko na mabe te biloko na mabe te vraiment nana lie te mena osentir aye mabe eza cheke place aza posa bwaka caméra ya caméra ya cheke posa longwa na sima caméra mama Yvette masango ozomona oyo cheki mama oseka biloko ekota te oyo Trésor omela oyo moseka omela mai donc lia penza ya tiki neti na filme me nakota solo ndenge mabe te première fois non c'est pas possible première fois cheke lelo oza na tomeliso mpena basolo ndenge mabe te fufu mpe ndenge ya kanto tele bongo na fufu propre fufu propre o baartiste balambaka te bango kaka fier bomoni mama oseka nde alambi mama oseka manzaka nde yango oyo ata eza ya milai aolamba ata eza ya mikuse aolamba oyo bolobaka oyo basi manzaka milai bazala malpropre non ezaka likambo ya kobongisa manzaka mafiela donc natali na kati ya manzaka na ye kitoko wapi donc c'est ça mwasi ya théâtre aza kokoa mwasi nyonso na odefandaka mwasi ya théâtre lelo ti
ata ko ba sala ka mabe ata ba ofinga ka ata ba loba o bato babandoki bato ba kisi boy na boy kisi pe vandi na basi ya mabala oyo basala théâtre te oui c'est vandi na ba journaliste vandi na bato ba savre vandi na bato ya onatra vandi na bato kisi eza na tendance nyonso sikoyo ya bato ya théâtre ezobi na défendre kisi te sikoyo na bato ya théâtre ebibi makasi po baza bato ya public ozo comprendre ya mibale na oloba bato basimba bakisi et après faut bien les chaque chose à son temps. Soko tcheliki na kisi, mais ça mutu moko batela na kisi na yo. Ni faut ça nous coûte pas mutu ozo batela nyonso. Po nganga oyebi so ezo mai te kotala na sambe tout te ko sala boyete. Mais et pas nzambe sans condition. Condition za ka ke fukama bondela. Siko sala ka neti tant to solo la boy. To solo de tout et de rien. To suite tamulai. To mo no ngelengi. Siko po sambe la ozo ka tamuki. O mo no ngelengi tendi. Quand on solo, la solo, nous sommes en routine. Mais tout le monde a moins lingue. Ce qu'on sait, c'est comme un solo, et comme un prière. Donc, le souffle, il faut filer. Donc, c'est là où il est 15 ans, mais ça, tu as conseillé, quand tu vas au Sambé, là, au Sambé, les gens ont bêté. Ok, église, oui. Au Sambé, est-ce qu'on va en Zambie? Autant que l'on va en Zambie. Parce que là, le temps de la fin en moto commune. Tant que souka yango. Yesu tikali muke ayande bazo ba makoliza na nzela le ngana ba makoliza suna nzela te a déjà na porte so ka nyatika poignet kwa fungoli ya koti donc to tambola vraiment na obanga nzambe parce que to mona lelo elenge azokufa mobangi azokufa jeune azokufa bébé azokufa akwa bon ko sala mutu mabe de na ibike boli ya boye mamu se katie kisi siko asimbeli bino pe chrono yeba ke ndeza na bato ba kufa kala mingi te on dirait ya tiré na mokili yango pourtant okufi na ozwa grâce na yo te na ozwa grâce na yo te étoile no ekoma yanga te osali kake olimine ka moninga na sa moi oyo ozo comprendre en tout cas ngai lo na lobaka yango wana na pesa ka conseil yamba Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur et ana sans condition zwaka baptême d'eau tambola ka na banga nzambe oui na sa moyo masumu ezana masumu elongwa te pona bakali satana te masumu ezala na ngokaka mais le cas moi dans Zambie c'est nga kama kila Yesu epetola ko sa pe lisumu mpote polo ba ke Yesu akufanya kulusu na olangwa lobi na osambela na osala bo lobi na osenga pardon oui toza batu ya ba sentiment nzoto pe mema biso na mama mususu ko kutana mobali mususu a promettre olibala OK ko sala likambo mais olinga ko sala te mais yo kati no so sala parce que tu as aimé la personne OK yena mutu na ye azomona ke ayembe kwa sa bize na yo on s'en comprendre ayebite amono la fille moko légère fille moko botoka yo pesa ki ebolingo ou bien mon garçon moko ba profiteur boyena boy alors par là so moni que non esimbite bendana luka zongela nzambe senga nzambe pardon lo peut-être na toute volonté na yo te na s'engager mbala moko luka nzambe teleme lo ba nani kombole na mari ni sans personnel azui pourquoi na mabele nzele za molai OK nzele za molai bato bakoki kofinga bato bakoki koloba boye Saoul bato bazako bani a nyokola ki ba chrétien abomaki mais et après na ndimite comme moi les tigala isudumo mutu akomi livre lokola apôtre Paul azate mutu aseba miracle lokola apôtre Paul pe azate apôtre Paul avana na Jésus te avana na Jésus te aza apôtre ou après Jésus mais a seul miracle na kombo Jésus Christ de Nazareth mais so tali kotala bomo ya apôtre Paul azaki ba mutu azaki kolinga ba chrétien te zomona ngana lobaka to banga nzambe surtout na monde na biso ya théâtre oyo eza terrain moko ya musielu soko meki to se bo bambo eloko oyo ebi mutu na makolo te pe ba confirmer ta mutu ngo azoloba on dirait vanda na yo ayebi vino mobima mais au caricaturer yo na ba niveau nyonso récemment awa na utolanda nani bazoloba pona mama Lydia biso ba congolais na mona te congolais leki na YouTube alors mama mobo ezo sala ke non et même congolais na réflexion so Monica ke botala mutakale ya kinganze bimi plein botala entelo ya bali mobali ya mukolo to ya bali mobali ya mwana mukie entela idi mbongo abatu wana komona tala nombre de vie mais so tali na d'autres c'est komona ke non baninga mususu mo bena leki na télévision bona ba YouTube ba okambola na mayeli échange moto sala bo moni boye makambo sala bo biso ba do sala émission bo oza ba vite sala ka analyse
leo nde tovandi awa tovandi na bata théâtre nalobela bino na mwana bongami asa tie poudre na ya vandi oyo nazoyebisa bino eza nazwi yango na source bango bazwaka na source nayebi so baa badiego kao donc bango nde baza na badécouvraka la mbushi bambushi donc baa bazwa nyonso na source nazwi yango mpe na source tolobela yo na ndenge abandi kobeta lisolo apesi yango elenge apres eloko nga naloba ntango motu oyo ezolobela likambo ayebi motu na makolo te asali crise akufi yake epuis bayebi so balobi parce que alandaki émission moko boye balobi makambo alokuta moni ke basalir vie na ye ebebi akufi yake yo ozwi mpe kimia olobi yo déontologie ya mosala na yo serment d'Hippocrate quelle déontologie Maman Zeka. En tout cas, j'ai aimé na ole biloko. Mo na ole na pe olo banga na ko chako chafu eza be na pelo ni apelo li. Ça pena ki mobali. Na zo li apo la blonde ya ba jogo. Après c'est na Paris na France depuis c'est bien moti alinga o mingi. La blonde ya ba jogo, maman na Victoria na Cali. La blonde ya ba jogo. La blonde ya ba jogo, maman na Victoria. Na Cali 25. Ah maman a pas ça. Oh la blonde la. Ana Cali 25 na Clen. Aïe. Aïe singa ba biloko ba ke pas maman Seka. Na mona ke de loin parce qu'il y a celui 27 en Europe. Banda ke na zomati. Ouais. Zoma mukeko. So na référence à nzete nini ya kokoti e kata na kota ba tonga immeuble. Aïe singa bi. Maintenant on a maman Seka. Depuis banda théâtre. Pourquoi ça on a ranking? Pourquoi pas dans ranking? Et puis jour à la vidéo il y a Déborah. On se dit non, ma mballe na celle ma bébé a publié mais il y a pardonné quand mballe. Oui. Na félicita Déborah. C'est ça une femme. Oui. Bon moi boy la mballe ni poani. Mon bali a ko coucher même na leki na yo a mwasi. Oyebi eloko oui olibi ça yo boy poani. Moi c'est pas facile. Na encourager à monter. Mais ça peut arriver. So lingi mobali na yo. Pardonnez. Luka Nzambe. Derrière chaque acte, il y a un esprit. Si papa wana ke nokotika mutakala na ye, peut-être azaki sebi ne loko moko boye. Peut-être il y avait un esprit dominant qui est. Déborah Zamwana, Nzambe ko boya mobile n'était parce qu'on a publié son mari. Hein? Asa mobile na nzima qui est bon. Et puis tant que na liboso ba centre to lo ba ke to présenter puis le liboso Nzambe pour na les meilleurs et les pires. Parce que comme la liga pire, ne ba te pire dans l'intervention rapide à biso pour la pire. Na linga no pire wana. Kasa mama wangwana tamba humiliation ekoya eko arriver pe yekuta ezake no ba moni mutakala bon se ba akata na makolo aboya asala oui akosala accident katani makolo oboya mobile ya ona lobaka to linga ka parents extérieur ti oui extérieur ya we poussa mutu a poussa na pembeni na yo au comprendre mais intérieur c'est ça nga na lobaka quand Adam avait vu Ève il avait vu son homme intérieur. On comprend. À mon avis, Ève voit Kati. C'est pour cela que voici cette fois-ci l'os des maisons. À mon avis, os. À mon avis, forcette. À mon avis, ma coloté taille. Pour mon colobilo, on est ici là. À Obo et à moi. Donc, à mon avis, os naïe. Il y a mon Déborah. À mon avis, os naïe. Ata mutakale ne mon avis, c'est non. Et ça, os naïe. Maman, bravo, va de l'avant. Osa moi na Nzambe. Nzambe bideni a laver réputation. Mokile ko bebi sango, mokile ko froisango lolenge lingi. Mais c'est Nzamba lobi abongi sango. Mutu mota hôtel milango. To mona lelo ba telemisa respect de na Moïse Mbini. OK, pasteur. Là loba est-ce que ba chroniqueur wana ba senga pardon. En tout cas, mon abata moko te. Ba senga pardon te. Mais ba sakana na Mosa Nzambe. OK. On s'en va. Mosa Nzambe ba sakana aniti. Ngana ito Mosa Nzambe mo azana kanda makasi Moïse. Mais ndekone mo Myriam alinga sa leta tele mais Nzambe abwakela maba. OK. On s'en va. Basana na Mosa Nzambe te surtout oyo Nzambe bengi ya so. OK. Eh ngaza olo banga bien. Soy Moïse azali na Nzambe te. Ndenge mokili telemaka. Ndenge Moïse azo azabe lote. Omoni asimbani na Nzambe. Lingenda na ye ezoli misaka fololo. OK.